Oui, bambote na biso, wabino aeli susu la reine nzinga, mwasi makasi mulie vencedora, mwasi oyo alonga kabitumba. Bande konanga, lelo na ye pedana lombango mingi, na memeli bino ka mwali solo moko, oyo nakuta mina yango, tango na bimaki. Siko, lisolo ango eza nini, lisolo ango eza boye, na mataki na taxi, tozalaki 3 personnes. Na 3 personnes tozalaki na taxi, nga nazalaki liboso, mi balé bazalaki na sima. Soko na sima langa siko ezalaki mwasi na mobali. Siko tozo kenende ezalaki ka chauffeur amemi biso azotambusa mutuka na ye. Sima chauffeur atali sima, alobi, Adam na Eva, bokokita te na bango na ye te tambusa bayebani. Nga pe natali sima, bato bazalaki na sima, bango batali nga, biso nso kamwe. Siko Adam na Eva ngo eza nani. Sima nango chauffeur alobi lisusu. Bokokita te, bino bato bozala sima, mwasi na mobali, bokita. Arena bino deja yango yo. Ah babi chauffeur likambute, sima na onde bakiti. Tango bakiti, siko bakomi soko loba na mwasi ngapi na kitaki. Ngapi na kitaki po ngapi na mona ke chauffeur onde ga zo finga ba de tsai pe sou normal te. Ngapi na kiti nanga, siko tango na kiti na mona boye biso to komi ko tala na. Sima mwasa mobali ba bandi ko sola. Oh, ya lo wibo epo anini. Oh, adana eva likamni ba mo mobala ABC. Tala na maboko na ne loko ni osimbi. Mobali tang moi c'est tango atali boye ezaki nini pom sima na onde babandi ko seka ba bi ba bi ke ah donc ndoka chauffeur oyo abengi biso badana eva pote ba onde ba yaki mbumba ouais ya onde li solo na memeli bino donc c'est qui ça inga ya onde na memeli biso na memeli bino to seka biso non c'est longo mais boko mona ngo a wate li solo oyo eza pena ya mubimba boko mona ngo na FKM vision ya yemoko Photoflow de Berlin. Merci.